L'air est grave. Peuple Zaïrois, Ezanga Wabino, Maman Mungala na ye lisusu. Toye kandenge toyaka. Bibosoto banana pebino nyoso mbote, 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 mbote. Peuple Zaïrois nyoso, epa ibozwami na mabota nyoso. O nyoso tu bazo bundela mboka na bango, bana susi ya mboka na bango. Na pesi bino so tu mbote pa ibozali na mabota nyoso. Ka ndenge to banda, ka ndenge to kota ka. Nzamba pambo la bino aza na mabota na bino. Yango na ye lelo. Na ye kaka kolobako denose ka ndenge to lobaka. Paske makambo ezo le kalamboka na biso. So ki biso moko to telemeli yango te. So ki biso moko to lobeli yango te. Toza na mutuwa kolobela biso te. Toza lokola bana bitike, o bakufela ba mama, bakufela ba tata. Nde biso oyo peuple, peuple Zaïrois. Yango na yeko banda nano na liboso. Na batu oyo, baza kolobake. Mingi babengi nga, o oh, mama Mungala, tika kofinga, tika kofinga, ozo bundela mboka na yome tika kofinga. Bino batobo benga kinga, bino batobo zo yebisa batu. Onga na zo finga, bwana sonite. Bosa tana sonite. Mama Mungala tika ko finga. Nanga moto na zo finga. Na batoba zo tangisa makila. Nani penza aza rebel. Nani penza aza ndoki. Na muto ateki Kongo. Nanga muto. So ki nga na zo finga. Paske na zana kanda ya mboka na ngai. Ngai, na, ngai ko na zana arme mususu te. Biso toza na arme te. Arme na biso kaka yango yo. Verite nde zo bima na munoko. Yango nde za arme na biso. Toza na arme msusu te. Nga soke yeni nga na ko bimisa. Pe na ko banga mutu te. Po mutu moko ako melanga aza te. Yo za korompi nga na za korompi te. Alors na za na pouvoir likolo na yo. Fona tele mela yo. Mutu nyo soto aza korompi, yebaka yango ke ngai na zana pouvoir likolo na yo. Maloba langa na zolo bezo beta yo. Tango bino bo zolo bake tika kofinga paske boza kokoka verite te. Boza kokoka verite te, boza ba korompi. Yango na zonge li lisusu, mutu nyo soto. Oya mona ki mabe na video, ona utaki kosala. Boza ba korompi bino nyo so. Nako retire maloba langa ite. Pe na kobanga mutu moko te. Po na Kongo, na kobanga mutu te. Na kobanga mutu te. Mabele ya mboka na biso yango wana eko kende. Wana bino bozo mwona ngo gravite. Kaka tika kofinga. Paske ozo koka verite te. Biso toza na verite na munoko. Na kokanga verite na ngate. Paske ngai na kozala korompi te. Pe na kotika la kozala korompi ata mukolo moko te. Pona mabele wana. Mabele zaka ka moko. Soki bo ningina bino kogunde na mboka te. Bo kende na bino na ngambo ya Chilombo. Bo kende na ngambo ya Chilombo. Ba pesa ka bino ba 100 euro. Ba pesa ka bino ba 150 euro. Ba kokosa bino ba kopesa bino ba 500. Oza koyoka me. Ngai na kotika la kozala korompi ata mkono moko te. Na kokiko teka mboka na ngali kola 100 euro te. Na kokiko teka mboka na ngali kola 150 euro te. Bango basombi bandako, basombi ba mituka, basombi bazana bambonga le yo ba ye ba korompre yo 100 euro. Paske azan de kona omo luba, oke ko soutenir ye likola 100 euro. Bozo ka sonite. Hein? Bango ba bongisi ba vina bango ba. Felix a yibi mbonga, ake ko abombi bombi partout. Me yo likola 100 euro. Likolo ya 100 euro, 100 euro o ya pamba. Oke ko participe na lokuta. Oke ko teka mboka. Paske soki Felix a ganya ki. Na ngina tu na bino ba taliban. Batu nyo sotu. O bako soutenir Felix. Bo ana soni te. Bo za wana ko soni elati bino ko banda na sel. Nza kati na mutu. Paske soki Felix a ganya ki. Pourquoi ko korompre batu. Na ngina tu na bino. Soki Felix a ganya ki. Wana nini batu nyoso tu baza korompi. Boko ni ngabo korompre batu. Kofuta batu basa ero muto ya ganyaki. A ganyaki ya solo.
lelo bino ba taliba bo moni yango bokomi koloba Félix fa yebisa biso vérité parce que toza ko comprendre lisusu te. Paul Kagame yaki awa ba pesa ki ye sécurité a makasi e bango Félix pe aza lokola Paul Kagame Félix pe aza lokola Macron pourquoi bas ba imilie ye boy en tout cas bwana ndoki hein boko sala nde ba sambla boko sala ba sambla bo yebi na bino boningi kabiso to lebisa kabino lokwa boningi to lebisa kabino sika biso to ko leka na video mokini mo mimba ba ko yoka boko kiko comparer Félix na na Emmanuel Macron ta? Emmanuel Macron ba vote ye aza élu na peuple français yoka si bango ba pese valeur tanga ba kendeke kuna soki na na Kenya soki na Emmanuel Macron a, Emmanuel Macron alobaka na yeni alobaka na ye lukol omi debarase na Kabila parce que to komono sa président yo kasi ba baza ba zoba ba yebi na bangoti hein bino ba taliba suka ba ko linga ba comparer Félix hein na Paul Kagame na Macron Paul Kagame sa président ya solo na kati ya Kigali na kati ya mboka na ye Rwanda Macron pe azali président ya solo na kati ya France sikolo yende ko na bino Félix soki fe chilombo aza na ye président Félix aza mwana ba course baza kotinda e pona bino bozo mona ndenga zo mataka vyo wana azali mwana ba course mwana bitinda ba mindele ba ngoso tu ba yebi soki ba ko yamba ye tika kaka ba yamba ye po Félix ayaki ye mokote Félix ayaki na ba président mususu ba yaki Bango bana tina Félix, te ba yemi ke Félix a na pouvoir te. Félix a za président nommé. Ba nomma ki Félix ko nommé e pa ya Kabila pour protéger Kabila. Ya momoni ba discours na ye nyoso tu. O ya za ko pesa, omoni te mbalo ya ye. Ba yemi se tango zo Kabila yemi se ndengo za ko kende kuna fo kumi sakanga. Boyo ki discours na ye o ya sali na Allemagne. A sali na Allemagne discours alobini. Alobi, soki yaza na place wana, eza Kabila. Donc, ndenge za wana, Kabila aza bien na kati ya Congo. Kabila aza epana ye na Congo. Kabila koki ko sala, nyoso ya lingi. Félix lelo a changé makam. Muta benga ka Kabila imposteur. Lelo tatana ya benga Kabila, bo kangelanga petit Rwanda wana na zongse na Rwanda. Me lelo, a keko pesa discours na Allemagne. Alobi Kabila ze pa na ye. Kabila eske bino ba taliban. Ezo lobela bino eloko te. Bozo sala sambla eloba we rason. Bozo yeba ubiye bozo sala sambla. Eloba we rason. Bozo yeba ubiye bozo sala sambla. Bozo sala nde sambla me bo yebi. Bo yebi. Bozo soutenir ye. Po ezandenge na bino. Loko la zande kono moluba, boko soutenir ye, mezo simbate. Ezo simbate. Boye bina bino, kende kona biso akoti wana zan nome. Peuple a voté ye, mende gane azo zo ba humiliation. Soki pena peuple a vota ki ye, ya solo. Aye na mboka France, di bose banda ki na Belgique, ba humilie pa ba Belge. Aye na France, ba France ba tiki biso pe ato sabote ye. Président Azala qui élu. Mais, autorité à la France, va tiki qui sont sabotés. Bonjour, mon angote. Où est-ce qu'ils sont? Allô? Oui? Allô, nani? Ah, et nous, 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 te yoka te pona zo sala na na mission na sala mission soki na na sili sina ko bipe yo bongo yo benganga ten soki president na bino ndango bino bozo bengele president bozo ka sonite bino bono bino bo gagnite president na bino a gagné mais bon ke ko corrompre partout et ça sonne ezama wa et ça sonne ezama ba taliban
Alors, oyon vidéo na uta ki kosala mbalo. Na sina sala ki na sina loba ki. Parce que batu nyo sotonga la loba ki wana. Baza korompi, baza banti valer. Na kosite pe makamo na loba ki eza ya solo. Eza ya lokutate. Fenix akei na Allemagne. Akeko kopere kuna. Baluma ba sengi 500 Congolais. Ba kende kuna. Eza ba Congolais te ba tuba kende kuna peuple Zaïrois. Peuple Zaïrois ba Congolais te ba kende. Eza li kopi ya Denise. 500 Rwandais ba tuba kende. Pwe ko kam isanga. Ba Zaïrois soki ba Congolais ba zan Allemagne. Ba zo zo ba rejè mi kolonyo sotou. Ba za ko refule ba ngon mi kolonyo sotou. Siko kaka baluma wana ba senga li susu. Na ba 500 Congolais ba kene na Allemagne ba kesani. Ba okeno kusala nini kuna. Po ba lima ba linga kutu batu na mboka na bangote. Allemagne linga kamutu na mboka na yete. Basako refule batu. Batu musu basala na Allemagne basala ba 20 ba 19 ba ana mikandate. Ale kaka ba lima wana ba kene kosenga 500 personnes ya ba Congolais ba kene kuna ba kesani. Bango moko bana ba crise na bango. Ba kene kosani po bazo refule batu butu mo itongo pokwa. Donc Denis aye wana aye pona ko favoriser ba Rwandais ndenga memaka 200 soki 400 ba ofele atika bango na Goma yango linga sala ba msusu ba kota o bazala ko amema bango ba kota sikoyo na nini na kati ya Allemagne ale peuple congolais azoba banima ba sengi 500 personnes ba congolais eza na faveur na biso te eza pona ba Zaïrois te. Eza pona peuple Zaïrois, eza ne pona ba Rwandais. Bango ne ba avantage ba Rwandais. Hein? Bota la makambo zo le kasiko na miniti oyu. Jama ki kabundi. O aza ko bimisa la munoko na ebo landi ango bino nyoso. Mwani plasi to suki, kimo yibi na bino baluba, e komisi bino na suka. Men loko zo tinda bino, bo finga kabatu bolo baka. Eza ka soni mutezo sala bino. Jama kabunda lobini. Jama kabunda lobi ango polele. Soki kabila, soki baba genero. Soki bo vanile lo wana. Eza ko Felix muta ko protege bino. Sinon de ero yo boza na CPI. Bo lukanzela bo ko kima. Biso ne batuto vandisi bino wana. Ha? Biso ne batuto vandisi bino wana. Bo ko katisa bo ko simba maye bale na maboko. Bo ko lukandenge ni bo ko naje. Yama na kotuna bino batali. Bo kasto toko comprendre li susu te. Hein? Entre ta ye moko Felix Chilombo na libanda mbalo ya ye ako kumisa kabila. Ako kumisa kabila. Kabila sana kati ya mboka na ile lok azongi si kabila. Kabila komi Congolais. Na badilo ya salaki. Na pouvoir ba pesa ki epona ye. Felix akei kuna. Ake pona binote, malgré boko sale la kaye ba kampanye wana, boza ko tonda na kati ya sale, boke bo korompre batu, ko batu ba yebele. Felix il s'en fout na bino baluba, ya kende ki ko sale la ba Rwande, aza la service ba Rwande, ako neto la ba Rwande, ako sanzo la ba Rwande. Oyoki, poso ki Felix azala ki na bolingo na bino ko, ba diskuru ako pesa bino wana izanga tina. Boningo na bino. Tala ba prefere 500 batu ba kende kuna. Meza na ba ofele. Oyo ba kufa na kamwe na sapu ba tondi. Bandeko na bino ba zo lala libanda. Meza ba ngote batu ba kokende. Batu ba kende kuna eza ba Rwande. Eza ba Rwande. Bo yebi yango tre bien. Bo zo sala nyoso. Felix a na pouvoir mon côté. Aza illégitime. Aza illégitime Felix. Aza ko luka. Aza la légitime. Ime so simbate. Et là que ça la bino eza son. Boko korompre tout le monde. Boko korompre moutou nyoso. Po a bete la Felix maboko. Mezo simbate. Aza zoba. Felix aza ki zengi. Ba Amerika ba lobi ba kanga ba genero wana. Felix azoboya po na nini? Toto ni binote. Azoboya po na nini? Ba masakre leki na kati ya Congo.
Bato ba koufi na kati ya Congo. Makila peuple congolais sopani. Ti lena eko sopana kaka. Ba lèvement. Bazo boma batu. Bazo longola batu ba rein. Souffrance. Pasi. Bakanga ba genero o ba boma batu. Na ba mindele zone ke la bango. Yango ba kope se valer ndengeni. Oyo président. Aza kobo ya justice ezala na kati ya mboka na ye. Esale manamite. Président banda mokile banda. Aza premier président oya boy justice. Na kati ya mboka na ye. Ba mindele ba yebi ya ngoke. Genocide salami na kati ya Congo soki Zaïre. Mais président oya koti. Pardon. Mais président oya koti. Aboyi bakanga batu oyo basali génocide. Bozo mwana ngote. Eza son. Soki bozala ki batu. Bataliba. Soki bozala ki batu a son. Ko. O penda basala ka penda bon moto. Po moutu na mukili. Fozala na loko moko sentiment moko boya son. Eh likambo eza son. Eh likambo soki na sale eza son. Me yabino pe aba longola. E loko ya bololo wana o batu basala ka nango. Bino bozala ngote. Un président, bamidele bazo sekaye. Un président, oyo yamboka, soi-disant, parce que ye komboneza soi-disant. Massacre salama na kata mboka na ye. Genocide salama na kata mboka na ye. Eko continue pour salema. Bakanga batuana. Basambi sabango. Bakende na prison. Mais président yamboka wana. Aboyi na ye, alobite. Boti kangoka ke le kanga na kofine na ngala le pasete. Eh, taliba. Ata kobino moko batobo ko soutenir ye. Basali na nzambe, soit disant basali na nzambe. Basali na nzambe. Ebela masakre salami na Congo. Ebela batoba kufi na Congo. Ebela makilo esopani partout. Mais président si kakoti. Ako défendre bato yo basali massacre. Bota la niveau tozali. Zaïrois, Zaïroise. Soki toza kote le maté. Soki conscience se zo zonga te. Toza ka na passe. Massacre, génocide ya grave. Oye salami, koleka deuxième guerre mondiale. Na Congo. Mais président, garant de la nation, asa sur place, malobi yete botika, batouana baza batunangai, kabila zale paina ye. Moutako kanga kabila zate, oya konuka kabila kokuta nananzela nanga, kabila za partenaire nanga. Mais ce qui tozongi, deux ou trois ans asima, abenga ka imposteur, abengi alobi ce qui totiki bango awa, Bako détruit Congo. Boye bi yango, Félix aloba la mouno konaye. Soki peuple congolais, soki to telemite. Soki to telemeli Kabila te. Kabila yepo na ko bomamboka na biso. Kabila yepo na ko détruit biso. Soki to kangi Kabila te. Soki to bengani yete. Ako détruit Congo. Le lom a changé maloba. Parce que ba nomé ye. Ba tche ye wana po. Ama takabavya kende kena ba tapis rouge. A zongi si Kabila komi Congolais. O tatana lobaka petit Rwanda bakanga ba zongi sa ye. Kabila partenaire. Kabila père à démocratie. Bina balu ba bolingo sakana na batu. Nangina tuna bina bolingo sakana na batu. Congo neza eza bino. Hein? O président zoba ba zo seka ye monde entier. Hein? Ba ningi bakanga batu ba sala ba génocide yaza koboya. Ale ba ko benga ye béton. Bozo kata sonite, ana poate. Bozo bengi beto nini yasana. Beto ya nini. Siko jama kabuni ana poate nyoso. Keswa ki ba vandi wane zali grasi na bango. Paske ba sinyaka ba kor. Donki biso toza ba peple zairo. Biso toza ba zoba. Ton fanda ton tera Felix. Na ba sasen kriminel. Ayo ba sopi makila abatu. Ba kanga bango te ba tika bango te pona bino ba luba. Félix a komi mokonzi. Lokola balobaka ke moluba kozwa mokonzi te. Ata lokola bino bozu yango eza yango ya moniato. Yango bozo pomela ngo nzoto.
bozo boma nzoto bozo sale le ba campagne soka ke quelque part fo bo kende bino nyoso soka ke quelque part fo bo sopa na bino nyoso bo landaye bo convaincre batu kaka po batu bandima hi peuple congolais sa afungo limisu peuple congolais sa afungo limisu toza susu na tawa na te beton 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 ya salité ya founi beton ya wese ki zengi bako sekaye ako bunda po na corruption nzoka yemo ko mokolo corruption mo yibi retro commission président azoko le ba retro commission bozoka sonite bayo ka sonite bo yoka na nu sonia bo kamata pena soni na bino ko bo pese pa ya mbwa yango pe bo monaki yango mukolo wana kuna lendi le 11 bomonaki bibotu na bino penza ya solo ti bokomi bino moko bozoe basu nini bosala te president bakimi si abimi na nzela sima akimi bokomi komi tuna ayebisa biso verite tozo comprendre lisusu te ou bien aza mukonzi ou bien aza mukonzi te donc pona bino bomoneka aza mukonzi ako kende ko korompre ti basali na nzambe yango naye kotuna nanu soki frigole ambongo soni bino bato eglise katholike bosali batu mabe mingi eglise katholike en tout cas vraiment bosabone massivement bopanzelanga video oyo bopanzelanga video oyo soki ekokoma ta kuna botindango ti epai ya mbongo azali ambongo moni yo obotamaka kaka na libumu ya mama lokola mwasi nyonso twabotaka ozali mutu lokola mutu nyonso malgre batitre na bino bokende ozwa na vatikan kuna epai satan azalaka me ozali mutu omoni kongo wana mbongo ezali ya yo te eza ya bino eglise katholike te ezali ya nzambe basali na nzambe ya lokuta basali na nzambe ya baba primakuria ya ba framasonerie ya ba magie ya ba rose croix oye kosala noka continuité oyo mosengo asalaka yango oyo oye kosala corruption na corruption bakamati jipi chino bakamati jipi na fungola apesi yo okamati yango me yo mbongo oyebi yango ke peuple congolais azo souffrir yango moni obimi olobi Fayulu abosana vérité des urnes parce que oyebi ke yo moko za corrompi eza soni eza soni mpona bino basali na nzambe na kongo wana basali na nzambe baza te ntango ye chilomba akokorompre bino amatana likolo akende korompre mpe nzambe ti akende kokorompre nzambe yo mbongo oza kozwa mpe ozwi jip na fungola bapesi yo me na motema na yo mbongo oyebi yango ke felix aganyaki te abe ntiolo ayebi felix aganyaka te mosengo ayebi ke felix aganyaka te donc bino boyaka kosalaka biso bavanti batia bino na service moko boye biso tomonaka neti bino nde boza bien nzoka boza bino batu bobomi kongo wana surtout bino eglise katholike bobimisa batu na libanda mwana wana roxi akufa boloba eloko te makila ya roxi yango na bino pouvoir emata oza kozwa jip wana oza koyoka ta soni te ntango apesi yo jip olobi te jip onga na kozwa yango te bozwa yango pesa peuple makambo eza ebele ya kosala me yo ozwi jip yango na loko oza korompi ozali korompi yango na olobi tobosa na vérité des urnes me ambango oyebaka yango basakanaka na peuple te farao asakanaki na bana israel asukaki iya un temps pour tout ambongo omoni misala na bino mabe oyo bino boye na mboka wana tokodenose bino ambongo boye na bamagi boye bolalisa peuple congolais pongi na kati ya congo butu butu bokokende na monde ya ténèbre bokei kobwaka biloko bokomisi peuple surtout na kati ya capitale peuple akomaki zengi batu baza kosufri bozomona te ye akamati kaka jip apesi yo me mikolo eleki
accident moko munene salemaki na mbanzangungu. Félix a kei peuple za iroba yo kanakasi pe bino moko bomoni yango na ba video. Accident moko munene salemaki na mbanzangungu. Batu bakufi ebele ebele. Félix a komi kuna. A rassire ba famille wana. Obama n'a pas cité l'État a causé moi en charge. Batoua n'a pas battu mon thème. Félix a qui m'a dit le lot. Dit le lot. Bibembe comme il copola na kuna na ma morgue ya yambanzangungu. Talaka ka kuna na ma province. Ba morgue malonge zate kure zate. Félix a la kika kokunda bibembe wana. Félix a qui m'a. Asundola batuana babimi bazolela chef de l'état yolobaki okokunda bibembe Félix akima mais Félix wana asali chèque ya 500 000 euros atindeli mama ya Ali Bongo mama wana chanteuse soki komone zakana na bosali soki mama nani atindeli mama Ali Bongo donc bango pona bango na ba monde na bango ténèbre. Faut peuple à souffrir pour bango nguya na bango mataka. Ale yo mbongo ozui jeep na fungola ozo tambola nango. Me loko moko na Congo, Congo botala ba poubelle. Botala ba poubelle eza na kati ya capital. Botala souffrance eza na kati ya capital. Me ya sombi jeep. Apesi frigolé a mbongo. Frigola mbongo, soit disant mosali na nzambe, po bino sotu ba komo na bino, ba soit disant. Ozui yango. Me batu ba sali accident na mbanzangungu, batu ba sili po. Félix a kosi ba fami wana ke nako sala bibembe wane kokundama. Félix a kimati lelo. Tribalisme zande na bino baluba. Félix a ebi politiki te. Félix a keneke ngulu, ngulu a keneke ndepo na kop. Bino bozo mwona za president ya kizengi. Yangwana soki toye ko denose batu. Bolo ba, nga soke yelinga na kofinga. Soke yelinga, basiliwane matinga na bongo, na kofinga. Na kofinga paske boza ba korompi. Loko bolobi ke droit de réponse, na zo zela droit de réponse na bino. Na ko zela bino na ba droit de réponse. Na kasi ya mbaloyo. Boko kima, boko mwana na lisusu tena kata pari wana. Ozako yoka. Banti valer moko boe. Batu nyingi ba teka mboka likolo ya saero. Eske conscience na bino zo yipi sabino tena loko moko te. Tango bazo pe sabino ba saero wana. Na mitema na bino. Bozo na bapuruko. Monga soke yeli ngako. Oye sala mutema nanga. Nako bimisa yango. Parce que pour na Congo, pour na mboka wana, il s'agit to bomana. Toko bomana. Toko tika tante mboka na biso kende. Yango peuple zairwa. Bana nyoso tu ya Allemagne. Nangina tu na bana Allemagne. Est-ce que kuna bino mousala kata manifestation te? Mousala kata ba réunion te? Tala chino mwayen Allemagne. Botala makamba lobi. Ba korompre bande kuna bango nyoso tu. Hein? Baluba nyoso tu bazan Allemagne bakeko soutenir ye. A part Baluba. Peuple zairwa zate. Mwake de kosa la contre-attaque. Mwake za kokende. Mwake za kokende. Bakombata ba za la kate na Allemagne. Bakombata ya Suisse. Bo za la kate. Bo sa la kaba renyote. S'il vous plaît bande konangayi. Mungomo za koka ukabiso. Bona kobele la bino tango nyeso. Tu botelema. Botelema. Na Suède. Bo sa la kaba renyote. Na Grèce, na Norvège, na Finlande, na Danemark, na lobi bazalite, ba kombata bozalite. Peyi na biso, biso moko toko bunde na mboka na biso. Tozali na soutien te. A part ya lora sokoko, oyeza ko ede biso. Tozali na soutien te. Toi na soutien te. Monde entier nyo sotou bazali contre biso. Na Soudan kuna ba telema kika kapo na lipa. Ba telema kika
kaka pona lipa emati bakwa ici régime wana peuple zaïrois soki pe boningi na benga bino ata peuple congolais bozala na souci ya mboka bozala na souci ya mboka eza blague te koleka katango nyoso tu kolobaka banere zo telema moteme zo sala pasi motelema motelema awe sala ngo paradite Félix penza ke in Allemagne mazui lumbe lumbe te donc ba kombata bazala bango na France na Belgique Oya oya Londres kutu tokotanga bango lisusu te na utaki ko yebisa bino ke ba menisa bango ba valio mbalala ponga ba bebe na Suisse ba kombata bazate ba mama ya Suisse botelema ba mama ya Allemagne ba bundela mboka bo komo bo vanda kaka boye bo lala ba pongi kaka boye eloko moko bo sala ke zate ta ba reunion Mboka na biso eza kokende na mam Félix a teki Congo soki bozo yeba te. Félix a keyi ko signé 5 pays voisins. Bakota po ba bunda na ba yakutumba. Est-ce que bozo ko imagine niveau to komi? Armée ougandaise eza na Congo. Armée rwandaise, Tanzanie, bazali bango nyoso. Burundi ba yepo babunda babunda na bako donc bazako bunda ba yepo babundisa bako luka baboma ya kutumba oyo azako bunda oya botoli minembwe abotoli fizi abotoli bamboke bele o ba rwande bazalaki yango omoni ba rwande balobi ba rwande lelo lendi na kasi bino sobolandi Ba Rwanda bazo marcher aux États-Unis contre biso ba Congolais ba lobi biso nde ba tutozo boma bango parce que match e baluki modelo ya kutumba bazo sasa bango ba moni gravité ya makambo match e baluki ba lobi biso nde ba tutozo boma bango biso ba bomi biso na kati ya est ba ndeko na biso ba sila bana batika ya ba orphelin muto aloba azate Mais lelo ba Rwanda ba ke kwa kize biso ba ke ko sala marche. Liboso ya ba ya ba biro ya ba tona soki ba sénateur. Ba ke ko sala marche. Yango bana ya États-Unis. Bo kende pe bino bo sala contre-attaque na ba Rwanda s'il vous plaît. Toza lisu na ta ko perdre te. Mikolo onyo sotu foto tele matoza na mouvement. Soki ba lobi marche. Boya ebele ebele. Oye le kaki na France za la muke. Toza kokende ko marche li boso ya ambassade ya Rwanda na kati ya Bruxelles. Toza ko zela peuple mokonzi ati ya date. Boya ebele. Toko lo bandenge nini bandeko. Leno ba Rwanda ba telemi ba Rwanda ba zaba to lokuta ba to ya uwenge. Bango ba na minute wa bini bana mawa obiso tozala ka minorite ba komo boma biso me tango bango bazaki ko boma biso tozala ki na mutute toza na president te president na zosala na service na bango bino moko bomona serka ya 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 tiene tiseke de kita Paul Kagame nyata afukama ambrasa mabele ya Congo Paul Kagame yenda za president ya Congo Yende kutazo dirije Congo. Félix aza loko la premier ministre. Baza kotinda e fwa sala kabongo na badil na bango. Félix aza sala pona binote. Eza la bande kwa kasay. O boza kotuta tolo ke Félix aza beto. Bozo kango sonite. Bozo sale le ba kampanye. Me mwona ba poste te. Félix aza la poste moko akope sa te. Ba kombata nyoso to bobundi awa. Ata moko azu poste te bozo ka sonite vraiment. Obi ke bozo batu moko. E to emite. Bozo ka nabino sonite bozo sale la e kampanye. Boko korompre batu na basairo. Me bozo na ba poste te. Suka boko suka wapi. Boko suka kaka na korupsyon.
kaka corruption suka nango eza amata na likola ke nebe ko corrompre nzambi po Dieu n'a jamais été corrompu nzambe ba corrompa ka ete Félix nzambe ba corrompa ka ete Félix eza soni eza mawa me boza ona ba kokumise beto beto ya nini bolinga bolinga te Félix aza bo aba zoba ba nyangala kata ba to pamba pamba bolinga bolinga te Félix a président président mona te soni ba français ba tindi biso to humilié bozo kango sote bozo mona catégorie ya kamango ndenge zate ba considéré ta ata lokwa kinde kina nimani ba ko mona e ba koka pona bango ba sepeli boyoka ba ko sepela Félix akutani na Angela Merkel kokuta na Angela Merkel ndezani ndeze lokuni soka kuta na Angela Merkel Félix akutani na Macron soka soka kuta na Macron de Salini eh hey! Oyi baba complexe penda ba taliban bola kisi ango to banda ko kalisa ndebo nde ba ko baba alu baba tala nzoka bo alo lendo te boza penza ba zoba boza penza ba zoba kifana kwiti mtego sala bino na kitribalisme bo lata yango na nzoto bo tala na mboka na bino kasai avant bo ko répondre batu avant bo répondre batu avant bo finga batu bo tala kasai bo tala ndenge zali pe ko tika la kabongo parce que kabila kuta ko tika la ta accès moko ta bongisa ta place moko bo tala bande ko na bino bazo leka na kananga partout bazo souffrir tozo la libanda tozo mona pasi toza ko souffrir mais Félix Beto wana soni toko bima to bana ko dénoncer bino omoni nga botala kanga bien omoni nga nana muto na kobanga te nana puissance likolo na bino parce que nga nana vérité na munoko nana vérité na munoko lokola nga nana vérité na nga na zo bundela Congo na nga na ko solo na ko nyata bino na vérité nanga parce que bino boza ba ta corruption corruption na bible pe ki sami boza corrompi boza na pouvoir moko ko na biso te batoto zo bundela Congo yango na sengi na bino bana ya Zaïre toza na soutien te po bino bana ba congolais soki ba zaïrois boza la kala bolingo bolingo za la kate makambo ya pamba pamba yango bino bochaka ngo ka mais makambo etangami ya mboka bolingi na bino koparticipe te tokei kuna mokolo wana mbula esileli biso na nzoto mpona kokongola diero mpo moto apesa fo babondela ye bato bazobunda kuna mpona biso baboti na bango epasuki banyoka bazoswa bango bazozwa bafievre bazozwa malade le msupe eloko akolia eza te malgré ya lora sokoko aza koede bango makoede bango mikolo nyonso tute soki biso diaspora toza kokotize yekopesa mpe mutu wana aza koede bango makasi ya lora sokoko alobi biso nanu badiaspora tokotize oyo ekozanga ya kobakisa me mpona kotia kaka diero ya pamba diero basengi diero basengi mutu 50 ero te toza bamillion de million awa soki topesi kaka badiero ekosala nini yango na ekosenga na bino lokola bato nyonso tu bapesi nga nanu confiance bomeka nga nanu soki bomoni nga ke na bebisi wana bolongoli confiance nazotia numero ya konti na ngai na video oyo numero ya konti na ngai ekokota awa ekokende partout na monde entier oyo aza na bolingo mpona Congo oyo aza na bolingo oyo apesi nga confiance mpo ngai nakoki kolia mbongo wana te bandeko na ngai soki boyebi paso eza na kati ya motema na ngai mpo na mboka Congo bokoki koimagine te bokoki koyeba te motu nyonso aza wanaka mpo azala moyibi te motu nyonso azaazala eza na bato bazoyoka pasi tozoyoka pasi mpo na Congo s'il vous plaît nasengi bino na oblige na nga motu te mpe na force motu te oyo mutu motema na ye kotouche mpo mbongo wana ntango ekokota ntango na koretire video ekosalema bapapier ya banki ekolakisama ke mbongo ekotaki boye banini nyonso tu bapapier nyonso tu ekozala mbongo ekotaki boye ebimi boye ekomaki boye
S'il vous plaît, toza na muta ko ede bisote. Chef de l'État, toza na yete. Congo ti lelo, pouvoir eza ko telengana na balabala. Pouvoir eza telengana na ngokuna na Congo. Président azate na Congo. Président azate muta ko sabino te. Pouvoir eza na ngoko eko yenga yenga. Kolo na ngona na zu yango te. To soutenir bandeko na biso ba mai mai. Bazo mona pasi bana bana kati ya zamba. Mbule zo sile la bango na zamba. Bazo lia biloko kaka ya zamba. Bazo lia kaka bambuma ya zamba. Bazo bunda tala mboka oyo minembwe oyo ba Rwanda ba telemela kikota este. Ba rekipere mboka ya ngolo pesi ba Rwanda liboma. E pesi ba Rwanda liboma. Félix a été un mercenaire. Ah, pas que nous avons un Rwanda. Pas que nous avons un Mai Mai. Il y a une photo de ravitaille, bango, bande konangai. Ba maman, ba papa. Ba maman, ya batukutu, hein. Ba maman, ba zope sa facilement. Mais ba papa, Eza mawa. Eza mawa. Eza passe, eza mawa. Peuple congolais. Il y a un kocha numéro nangai ya compte. Na video oyu. Yango na yaki lisusu. Pona koloba. Dine deba. Ya president elu Martin Fayulu. Ezali le 30 awa. Na mboka Lyon. Le 30 novembre. Dine deba. Boya ebele. Oyo nyo sotwa lingi ayeba verite makamba mboka. Oyo yon sotwa lingi aya ko pose ba kesto. Oyo zon mona klerte. Pona Fayulu. Aya. Oyo zana susi ya mboka na ye. Ba mboka nyo sotwa mike mike eza pembeli awa. Bana ya Grenoble. Dine deba ezali awa. Na Lyon le 30. President Elie Martin Fayulu. Toko yamba ye a partir ya 19h. Toko yamba ye awa na Lyon. Toko yambaye na Lyon, moutou nyo sotou aya, bana Grenoble, bana Montpellier, bana Clément Ferrand, boya ebele, bana Saint-Étienne, bana ya Vienne, bana ya Lyon, bana de partout. Bamboka nyo sotou a mike mike yali awa pembeni. O msou na ebi kombote, kasi boko mona mona video. Eza la bana Genève, eza la bana Lausanne, eza la bana ya Liman, bana ya Zurich. Bana ya partout boya. Dine deba ezali awa na Lyon. Martin Fayulu m'a dit du président Eli. Oh yo peuple a votaki. Bakamati bo kondina ye ba yibi. Malgré ba ndoki wana basa kolo bake tobo sa la vérité des îles. Mais yende peuple a votaki. Yende peuple a votaki. Boya boyo kaye. Yengani azana soutien te. Bote la ba frigole a mbongo. Bate ko soutenir moutou a vota kite paske. Na monde na bango tenebre ba komi moutou moko. Na monde na bango ba sacrifice na Félix. Bo Félix aya ki ko servi Loretta Merti Merti. Akota na system wana. Yango ba toa monde wana bango nyo sotou fo waza la sima na ye. Po na ba sacrifice ya makila. Loko la Martin Madidi asambelaka. Asambelaka luka kanzame nena bosolo. Yango mouni ba neglige ye. Boya ebele. Boya ebele. Sal ezali na Lyon 3e. Bo eskize nga la natana o lineti pona. Na pe sabino adresse. Salle Ezali na Lyon 3e. 69003 Lyon. Rue de la Bannière. Rue de la Bannière. Deux rues de la Bannière. Deux rues de la Bannière. Boya ebele. Le 30 novembre. Ezali dîner débat. Eza samedi. Boya na 19h à partir à 19h. Donc, ma numéro est téléphone. Ceux qui ont besoin de moutou. Numéro est libre.
06 48 93 otoloba 93 40 96 06 48 93 40 96 wana numéro ya liboso numéro ya mibale ezali 06 35 16 10 36 nazongeli lisusu 06 35 16 10 36 wana numéro ya mibale numéro ya misatu ezali 06 99 76 63 44 nazongeli lisusu numéro ya misatu ezali 06 99 76 63 44 nazongeli lisusu numéro ya liboso ezali 06 48 93 40 96 numéro ya mibale 06 35 16 10 36 numéro ya misatu ezali 06 99 76 63 44 boya ebele peuple congolais botika kotiola makambo eza samedi boya ebele ezali dîner débat mutu nyonso to aza na droit ya kopose ba question na ye oya ningi akutana oya ningi ayoka boya epai vérité ezali boya epai vérité ezali ye ana soutien te soutien na ezali ka peuple yango mona azo kosalaka ba conférence na parce que toyeba avenir ya démocratie na biso na kati ya mboka wana démocratie eza na Congo te boya ebele po boyoka avenir ya démocratie avenir ya démocratie na kati ya RDC soki RDC soki pe RDC wana ezali ya ba Rwanda batu batye na biso parce que drapeau wana ezali ya ba Rwanda ba Rwanda ne ba imposa drapeau wana yango boya ebele peuple congolais bo tiola makambu te mboka na biso ezali okipe na nyonso boyebi mpe na sina loba yango ba passeport congolais esalemaka na kati ya Rwanda décision ya Congo ezwamaka na kati ya Rwanda Félix a favorisé ba Rwanda plus que ba congolais liboso avio ba Rwanda ezalaki kokita te lelo avio ba Rwanda ekoma kokita bato bazoya ezozonga vide bandako nyonso tu ya Gombe babotoli bato ba Rwanda bakota na kati botel nyonso to ba 5 étoiles na kaka Kinshasa ba Rwanda banvahir Congo peuple congolais azokoka suko respirer te peuple congolais azali en otage na kati na mboka na ye moko ako bakangi peuple congolais en otage peuple congolais aza na droit ya koloba te soko meki koloba bakangi yo balimwisi yo babomi yo yango soki tozobenga boya ebele dîner débat ezali le 30 tokoyamba président élu oyo peuple congolais votaki boya koyoka mutu nyonso tu oyo azala ba question na ya kopose na pesi bino deja ba numéro ya telefone ekozala na salle 2 rue la Bannière na Lyon 3e 2 rue la Bannière 69003 Lyon boya ba numéro ya telefone ezali wana bobenga ta kobenga soki totiki ba Rwanda bakotonda na miniti oyo peuple oyo aza na kati ya Kinshasa aza mukie tokomi kokoma mukie ba Rwanda bakomi kokoma ebele na kati ya kutu na mbanzangungu koloba te batondi kotonda ba Rwanda bakomi kokoma ebele na kati ya Kinshasa yango ozomona babimisi ba beret vert babimisi ba beret rouge baye na bango bomonaki ntango bake kotumba bafoto ya chilombo bato baza kotumba bafoto ya chilombo baza kotumba bazoloba na swahili baza kobeta ba cri de guerre bolanda mpo biso tonga na okaka swahili boyoka makambo balobi
soki tozo leka awa pona ko mobiliser bino pona ko fortifier bino bola mukana ba pongi ba mama ba tata bola mukana ba pongi l'air est grave soki to bundeli mboka na biso te to soki to sali ba effort de guerre te mboka wane ko kende toza na soutien te yango numéro na nga ya compte numéro na nga ya compte na tie wana na obligé mutu te pe to obligé mutu te Oya Monique, ana souci ya Congo. Peuple za Europe de partout. Na Canada, na Suède, na Australie, na Amérique. Partout na Italie. Numéro na nga compte. Ezawan. 10 euros. 10 euros. Pongai, na kokufa na vérité. Na kokufa ni kola vérité. Benzambe nanga, azotala motema nanga. Na koki ko lia mbongo wana te, eza mbongo masumu, eza pona bato bazo souffrir. Bato bazako bundela biso, bo fungola mitema peuple congolais. Tozako zela, peuple mokonzi, ati a date. Poto kende ko sala lumbe lumbe, mwete mwete na kata Bruxelles, na ambasadi ya Rwanda, ba Rwanda lelo, ba manifester les États-Unis ba lobi biso nde ba kitoko bo mabango alors tant tozo ka makamba boye ba baloni makamba alors boya ebele ko le kadeke tozaki na Paris boya ebele bele ko le kadeke tozaki na Paris toka musa mokili mindele ba mona ke peuple oyo asa susu peuple mouton te peuple oyo asa telemi to sala ba action ya makasi to komi na moment ya ba action Toko ko sala te 2 semaines, 1 mois, ça action salam. Yango na yaki kaka pona ko mobiliser, na yaki kaka pona ko yebisa bino. Na yaki kaka pona ko dénoncer. To sala masali na nzambe te. Bango nyoso tu ba corrompi. Ambongo wana ye wana, ye penza nde penza ye ko sopa makila ya peuple congolais. Ye penza nde ye ko détruire. Tango alobi ke tobo sa la vérité des îles. Omoni te ba pesi mutuka. Azui na yepe, Azoe bake, Félix a parvenu kokosa. Bana bakozonga ba classe ofele. Makamati a pesi Egypte. Ba professeur pe baboy kotangi sabana. Bana bangwana, bako kende boy tete ba professeur bazate bazongi. Ba maître bazate bazongi. Banda Félix a kota, eza la ba député oya. Ba futa ka batu te, mutu moka futa mate. Meye, Ako sala ka corruption partout. Ako kene ko pesa ka batu bako corrompre batu partout kaka po batu ba mona kaka batondi si sale. Wana za mutu. Wana za ngulut. President za ko finga peuple nebo za bandoke ko finga ba nyangala kat. Macron kutu bazo beta ba bako pata ba gilet jaune bazo finga bazo ko paso la ba drapeau bazo sa toyo kate. Wana za president Félix est un politicien. Nga kutu na leki Félix na politique na mayele na bomoto. Félix a zoba zoba. Félix a zoba zoba. Félix a kizengi. Pe toko tika te toko le mate. Bango baloba ki ke biso toko mesala. Bomoni kategori ya makamunenge zo kende. Bomoni nivo to zo kende nango. To zali awa. Alors bino. Ban ti valer. Bo continue. Oyo nyoso, tu place nyoso ki Félix aya, boke ko yamba eto, ko yako kia bino lumbelu. Boko beta makakaka. Boko zalakaka imilie bino mikolo nyoso tu. Yango na sengi bino merci. Merci mingi na yaki kaka. Poto to solo la, poto ko otika su tante. Ta ezali su su te. Loko ato si to telemi, to telemi. Merci na pesi bino kwa bakuku bola la pongia malamu. Numéro à compte, ça pour quota. Bon manifeste.